sotu mission bon ko namon len mo batel de yo wala ci biso mo ko malelo mayinga mo le 1er mai 2011 solo zamana sotu moni yango et ton biso na esengo peto sing merci ne to zali bana na yo to yeli boso na yo to moni te to zali propriété ya wala zamana sotu sing de bolibisi papa to banini fait na biso ya mo le 27 papa ya mo zelo continuer te ram ko malelo ya solo oyo maman mwela sile ko seng la biso papa to yebiete yo makambu nyoso sila ko bongsi la biso yango ne zali bozang boso soli la biso yango de tozali kumona makambe bele tozali ko zwa yango te yango na papa na biso mwoto kumiko kate kan sila biso papa atala di kamoko tozali ko sala oyo zali ko sepele sayo kesa biso kimia kesa biso li pambol na upe makasi pwete to sali la yo mokili to lekso yango te pwete biso to yoki to moni yango ezali même pas 1% oyo mayi mazali koleka kati na mokili oyo tata nzambe omoni oyebi ebandeli oyebi mpe suka yango wana nde tolele pai na yo kotika biso ti kati na komekama nde olongisa nde biso kimia tosengi na milimo na banzoto na biso kimia tosengi na lingoma na yo kimia na tosengi na afrika erope amerika azi na osiani esika banda na bazali na bapito na baboloko na banzela na esika etumba ezali na esika na pasi ndenge na ndenge ezali papa leka oyo loba vanda na bazwa kimia bazwa makasi pe bososoli na biso banso kwete tosalela yo okomi na tata mwana pe mosanto amen kimbangiso ye kimbangiso ye kimbangiso ye okomi na tata mwana pe mosanto solo ezala biso banso tu esengo ntango yo ye tata nzambe apermettre na ngai na yo tokoka nde oyo ekokutana ya solo na nzela oyo ngai na yo tolandi moko te tokoki koloba ete a ngai navandi na ngai na ndaku navandi soki esika nini kondima na ngai yango ezali kaka bobele epai na ye tata nzambe bandeko etali ngai te nalingi nazala ngai bobeli ngai moko soki esika nini te nakotangaka passage moko kati na mokanama nzambe nakanisi ngai na oyo toyebi yango oyo koloyesu alobi ete nazalaki na nzala busai ngai eloko kolia nazalaki na pasi boya kotala ngai koloyesu alobaki kama makambo ebele bayekoli batuni ye nsima na yango ete kolo ntango nini biso tosali yango kolo yesu alobi na bango ete ntango nyonso te osali yango na moninga osali yango epai na ngai ngai na yo soki totali na ntango yo tokoloba a totali papa simaki mbangu ye abombami na ye mambwala misato babombami esika nini yo koyi kometre en pratique maye bazali koteya biso butu pe moi esika tokolakisa bolingo les uns les autres esikoyo ndeko akosana na pasi a toyoki sango boye otiki sasa ndeko azwi likambo boye toke na kotala ndeko ntango nyonso tu yo osali yango epai na moninga yebaka ete ndenge ekomami kati na mokana matata nzambe kolo yesu alobi ntango nyonso tu osali bongo osali yango epai na ye ntango nyonso te osali ndenge wana osali epai na papa simoki mbangu yango nde na ngai na yo tokangama na maye bazali koteya biso totali exemple monene bapesi biso na ntina na mama mwilu ngai nakotalaka chaque fois soki tokomi na date mwa le 27 ndenge tokofetaka likambo na mama mwilu nakolobaka na bamama na batata toza lisusu moko te kati na biso akoyi koloba ete a ngai nazali mama soki ngai ngai tata moko lisusu tazali na do akoloba bongo mpona nini mama mwili alakisi margrete ye azalaki mama apersevere te na suka alongi bo ngai na yo tokoloba nini ngai nazali mama mama mwili alongi yo ozali papa raison de plus po ete olonga etumba
kala itu mama mui la bundi. Tu me gagne quoi imaginer mon colo yo malé 12 septembre on va gagner quoi papa smoking bang maman mouille la zargina etanin na mon colo wana ton calice te moi li boso yali kamba papa smoking bang zalié maman mouille pour la nini et si comme mon pan la zaye colo solo la colo es ya yo kaki même ya bangi. Mais nest mama te y visse si koyo, ya bon magé di kampo. Pour être comme qui paye di kampo na ye. Papa smak manga kangami. Tango nyo soutu ya tigalite le 27 avril 59. Total est tout mande ngwana. Total est humiliation ande ngwana. Mais mama mouilou, a tigalaki, bobele, l'enseignement. Oyo, papa smak manga pesa ki. Na tango wana. Ya mwana ngai na yo mwana papa smoking bang tokoli sa bolingo kat na biso tolongo la ndenge mama lobi pakanisi les uns les autres biso kaka na tango yo tozo komona tozo kozwa makanisi ya etali ye moko ngala sana posa na yete ainsi de suite mais na tango tozo kotala mukili ezala même na television. Na komi komona ah kingani ba monete pa kozala bango mokote na kopesa kaka exemple muke na kotala Air France basali nini na bango yo basangani na bavol mosusu pona nini ba moni ah nazala kaka lokoso ngai moko kesoki na memi mutawa to komite wana Paris na memi soki na ville nini soki a vu a delta ezali keza kokenda na ville wana delta zoa. Badinga bakomo zo likanisi ya kosangana ya kosangana tango nyoso tu menga ina yoka ka tokomina likanisi to ko prouver bino to ko prouver nan kimbangi soye ozala muta ko prouver te batu na mukili baza komona ete to sangana nga ina yo batengi biso ete tozala likanisi moko tozala na bolingo. Mais ce qui est yo to comme chaque fois makanisi les uns les autres. Bako yo kolo bana biso ete ah boto nga kamanda ko moko boye ya soki ya 4 mètres carrés. Eza na ngo te fe mou lai fingi te ata 2 mètres soki na ngo. Batata na bambama soki bolingo sangi kata na biso batwa ndako wana soki fale kote na ngo mema ta 1000 euros. La canisse est comme même la 100 000 euros. Tous aussi sans d'avoir voilà nini. Et le coyo fouezala. Fouan mana yango. Fouezala la base. Yamune les ezali bolingo. Tant que le guana. Toko koli sangote kat na biso. Ezali passe. Na kokota ape na mobe mona ngayi. Tatanza ma permettre ngayi. Na kene kikuna na New York. Et si gana komi. Na kene kokota na. Na bato pe ba découvrir na bato mususu pe oyo ngai pe na ke kukama ete bango pe balandela ka likambo na papa smoking bang oyo batalaki na internet natiaki foto ya mwana mondele moko boye na kamaki mwana mondele wana tango bayebisi a wana aza koka smoking bang natali aye tanga ye wani pa enga nazalaki. Natale mutaza kuluka portefeuille na ingalo bien ko pusanga carte na bienin. Natala ka carte ni azako bimisila ngai abimisini ngai fota papa smoking bang. Yango ko mi fwase le abo adambu la kana wa lobika tika ango te parti ya zaleza na fota papa smoking bang. Ngai na yoto ko ganga ya biso. Tokolo papa smoking bang ya biso. Betara mwana mundele. Yo yevite. Na yebagite. Mutu mususu pa lobi ya yepe papa smoking bang yepa za la droit kat na papa smoking bang bongo na ngai na yoto zo mi makomo na ye de gauche à droite ngai na yoto tambule esiko yo to leki na lamba ya papa smoking bang omoni mama mususu ayi wana azali kosala ba recherche na ye na moya nkamba
vous avez découvert ma campagne en Amérique latine. Wana. Avez vu que vous avez fait un peu de temps, vous avez gardé dans la tradition de l'Afrique. Vous avez vu ma campagne. Ya mwananga ina yo toza na devoir munene esika nyoso na leki soki batali film ah tamba kotala mais image wana tomona kina ba cravate ba musicien na yo eza image anani tana kolobali kama po pasi mokimbango baba niko kama baba niko loba ah mtu boye pe sala mukile yo tala devoir toza nango na le 8 juillet 2001 papa fumama zazali kokenye na yalo bipa na bokenye na mukile mobimba bolo papa papa simo kimba moli mo mosato satan betanga yoginde mwana lobi ah bilu mo kokenye wapi abani ko bundi sangai na yo toza la distraite nazali kotala poto kotala boye makambe bele ya ditoko chaque fois nazali ko ya kotala makambe bele ya ditoko. Mais en même temps, chaque fois que je suis là, je suis là pour me faire un peu de mal. Je suis là pour me faire un peu de mal. Je suis combattre le Bélokouana. Je suis là pour me faire un peu de mal. Je suis là pour me faire un peu de mal. Et si je suis là pour me faire un peu de mal, je suis là pour me faire un Na maloba ya parof malongo ya le 2 janvier 92. Ukol mususu na yakawa papa Patrick atengela kabisango na ndaku na Nzambe. Papa lobi toza la ba hypocrite. Meso kinga na yo tokote ya mukili. Toza liko se laisser distraire na makambango. O toza kukuta kati na mukili. Tangu ni tokote ya bango. Le locataire la batata la batata va lingo balana pas tout peu mukili peso mon ezala mon normal on va dire que ça doit na bango ba mama peo ezala doit na bango parce que peu pas je peux bana parce que mon ezala normal le bleu to koyo ka moto ike na mairie a qu'est-ce que na mbwa na yesu que na ngombe va lingo balana est-ce que na kosi kala mingi te to mona bizale ya ndengo wana. Mutakomu kuzwa bizale limo kusuki ya ndengi nini. Batupeva kulo bizale normal te. Yona wai kimbangise foto lo bizale normal te. Ngana wai kimbangise foto kontri karibi loko ananiyo sutu ya mabeza kwa yakati na mkili. Pwete makamu susi mkili zaliko sala. Tuzaliko benga kanda ya tatanzambe. Yasolo tuzaliko benga kanda ya tatanzambe. Tota lakaka makambo ilikaki na Japon. C'est vrai, bat musuba ko sala ba calcul na bango ba ko lobake no ezaleli ndengwana ozo no nezala kala ko ka ndengwana soki zo no nezala ka ndengwana batope ba sala kini na bangwana ya nucléaire wana ba ringa ko ye bake ezala ka ndengwana metataza ba confondre bisonyo soto lilo basu ke zepa ya mutute ezale pa ya tatanzambe. Ngaina yo rola bisiza liete to biksa mukili to longola mukili kati na bisaneli ya mabeye to kotala baloja ndenge na ndenge za likotonda na mukili mukonso na za kotala television na bisomo ko na kisasa natali batware ba kumkolo ba makamaloja na bango ndenge bazali kotela ngo bazako lobela ngo tokola biso pe na kisasa tokolingaka tokomonaka onjire bonere zalika kafuza na soki ndenge nini wana tango tali bolobi no nga na kende kota ngai na loge wana ezala ngoma kama kitoko bazali koloba biloko ale komoswa esika bato bakokombatre yango ezali ngai na yo mais la seule façon mpona tokombatre biloko wana fotozana na bolingo tozana na boyokani mokolo msona lobaka na bina wana poto ete na kotalaka iver iver soke ye
nakutala toko kubimisa ba manto to bimisi ba pull la ndenge na ndenge me mikolo tozola da so ba pull te hein pamso so balati ka ba chemise ma boko mikuse ngana otela ki sasa so no be ah zo mona kama fresher mke pa martore la ko seka ngai me sika ipere ke ya to bimisi so ba manto to lati nana yo kite muta decider ah ngana zongela ngaki sasa lati na malid mutazali bakamu sope to kukutana na mukidi viso na biso batu ekezanga kate to ku continue kaka de temps ata ku kamatana ezande ngwana kole salubia boza lo kansa bana mike na taliban na baleke sikoyo chaque fois que na taliban baza ko kola baza ko sala defile na bango ekezara kana ngai sengo mingi pona nini na likambo moke bana bazali ko ya dimanche nyo sotu bazali ko ya ko sala nini na bango nde bongi na bango ha ndenge bazali ko kola patikala na bango na kibomwana na bango wana bango na pe biso pe lokola bakulutu ha jour mususu soki likambo ezalaki jour mususu batali pe biso to banyela so boseka bana makoloba ha eza raonde wana ndenge biso to sala na kibomwana tika to continue ndenge wana batala katala kabiso meso ki batali biso bakoluto oh meloza ko mona mama zale ko sekala kingani baba sekala ili sute pona nini lobi lobi bana baba ndokola baba ndokola baba ndokola soki ba mesana ko leka na mulongo la bango bazala ka soki mitano moka zungi sima na okene susu na bango te pona nini ya kanisa ka boyo pona mama na ngai ya kanisa ka boyo pona tata na ngai omoni bisika to komo memangambo wana utata wale kome na ngai nayo nyumu munene natina na bana wana toza yuko tala kuto lelo biso msu bakolo tokolo biso tokoli metala danger komi pona bana na biso mwana zari ko kende kelasi soka kela pas moko solide o yazu na ndako lobi mwana ko songa na ndako ha akomi ko manke biso na kosi esika wana et pourtant bloke pele kitoko ezali awa ya wana bana papa smoke mbangu ndenge na lobi iver tangi yaka to bimisi ba manto na biso to mona ngo mutungisite to continue kati na bolingo na mibeko na misala 2014 oyee la moine vous a contre 2014 hein solo centenaire à papa la salle n'a rien en côté la suite chance na ngai na centenaire à papa nga na fête 50e na ngai ki mari soye esa chance na ngai esa pour te voir mardo centenaire à papa mo te fête cette fête na ngai siga nini Yeah!
bangi soye. Nala kopana na 50 na ngala kisasa. Après tout na mati kotoyo. So bolingi. Mende to koyaka kapa mende ngwana photo ko vivre le camp te. Za boete. Oui papa. Kala mingi tena za kolova na papa wana bi ah. So bo bani programme na bino mochanga pena liste. Ya solo tozali komona ngo likambo moko soki ya ndenge nini ezalango possible ezalango possible eloko mosue koyi komona na munene bezali pe muke soki ngai na yo tokolisi solo bolingo tokolisi boyokani kati na biso Nengena lobi, ma kele le gesanga kalangote. E gesala toujours. Na toki ma efe efe, ha? Na na yogite muto, papa nga na zongi, vraiment na mama to desita ki, na pa na tozo nga disasa. Na na yogite. E pourtant, ma facture sa la kane efe, ha? Isika chauffage, tu kusaka biso. Na na kimango. Eh? Me kompa ni kaka, ha? Yawana 2014 ya solo mwana na kimusika ngai kolala kulamuka sobo bina ngai papa 2014 nazomona ko kanseza na ngo mukolonini ondireza sima maria kolala kulamuka ngai na mwana ngai susu te baneso kindengine so fc ngai papa ana 2020 no bezara ngo kana sima bezara musika te ezala ngo possible toluka solo Topesa kadwa kitoko. Likambana papa za kuluba na bisongo dipikala. Papa za kuluba ngo dipikala. Tango na yoga ki ozu initiative ande ngwana na lobi. Vaut mieux tard que jamais. Nga eta na kisasa pa marto bo yeb sangai. Ah papa, sala kama matana western ne tinda kasugi na na ngumta za kasugi responsable la comptabilité wa Azak sa koma na ngate la liste parce que tokoko lingate to vana ke na poto to songi ki sasa me mokolo wana to apporter quand même contribution na psa musalango est très important kota na patunyo surtout de gauche à droite bazali ko semble la librement bazali pe koyoka solité kolobaite a ngala zabo ngala zabo ye kalingete ngana yo to songi sanani duboso kondima tozongi sa kondima kondima na biso utatango yango ekiti makambo nyonso tu eke koma na biso pe pasi makambo nyonso ekoma na nga na opasi me soki tozongi sinani kondima na biso yango peke pesa nga nao makasi po etondimili popasi moki mbango makambo ebele meme soko vivre ango oko se surpase mpona nini ozala kondima me soki kondima na biso ekiti Makambe peleke koma na ngana yo pasi. Satan ko ya chaque fois kutumisa biso. Toka satan ke na yo vite ya. Na yo asali soki bakela simini. Akela neka katongo ni suta zongi sanke la suka sanza ba sase examen. Examen ki zala toujours. Examen ki zala toujours. Epreuve na ngana yo. Esali oyo misusu satan ko ya kutumisa kabiso. Mendeto la kisana yo pe. Te ha. Ato tungisi biso, tata na bisa te biso toza la boye. Utatang wana, ye bako mwana, ah, batwe si bazwini nga ye faksa. Batwe si bazwini ma yele, akotel la biso musika. Yang wana, mwana papa si mokimbangu, program na biso ya 2014, solo egizala esengo mingi, ndenge bako yoka na esiko yo, bobongisi yango, papa pesa biso pon sante ya bomba biso, poete mokolo wana, toko kandeko vivre yango, biso basu tu. Denge
Le 27 et même sauté les lots, le bébé Zalaki, anniversaire à maman, qui a été, les pambouli à Tatanzambe, collé sur papa et le moment santo, il y a un mot des Arakats, la vision maman, ma vision pour être tout ça, la bambou, vous tatan, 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 santo. Amen. Yeah.